Boutique bijou d'or Mossi Elengi. Boutique bijou d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or. Boutique bijou d'or Mossi Elengi. Toujours na ngambo na biso po toyebi ke boza ebele o boza kolanda chaîne YouTube na bino DMTV memelaka bino masolo ya actualité mais to proposaka na bino pe ba analyse na ba réflexion sur ba sujet d'actualité sur ba faits sociaux to ba réalité toujours kuta nango na mboka likambo moko elekani na mokolo ya lomingo to bengaka dimanche 29 août 2021 na pompage na commune ya Ngalema o epesi pasi ezali colonel moko ya Leni oyo akufaki tué par son propre garde du corps oyo sengeli ko batela justement contre ba danger yenda abomiye mais abomiye po alingaki ko boma ete abomiye par accident to ko loba modèle wana suite na moi discussion ou komaki entre ye policier wana na ba wewa hein ba taximen moto donc ba chauffeur ba taxi moto o to benga ka na Kinshasa ba wewa. Alors le colonel en question c'est le colonel Polydor Kasongo, commandant second de la Légion nationale d'intervention Leni ex-PIR hein, une unité de la police nationale congolaise bien évidemment oyo akufaki dimanche par l'un de ses gardes du corps oyo abomaki tué par l'un de ses gardes du corps na niveau ya pompage na commune ya Ngalema na Kinshasa. Alors officier supérieur wana autaki église auti ko sambela azalaki peye mo côté na kati ya mutuka azalaki na libota na mobimba ndenge selon ba information oyo tozui azalaki na mwasi pe bana na ye et donc les kamawane komeli liboso ya mwasi pe bana na ye. En tout cas avant de continuer sujet yango une pensée hein, à cette famille, une pensée à ces enfants au ba assister na drame ya modèle oyo ana. Alors drame yango et se produire pendant que bazalaki bloqué na embouteillage moko monstre pour la bateau ba yebi tronçon wana ba yebi nzela wana ya pompage ba yebi ndenge nini désordre et ça les makawana ndenge ya kosakana te pe ba embouteillage moko zalaka wana causé essentiellement kaka na mauvais comportement ya batu pe lisusu ba insuffisance ya ba parking oyo l'état prévoir ba parking te na Carrefour wana. Donc nous allons essayer un peu d'expliquer ba cause oyo koke oyo memi likama wana komeli colonel Polydor pour te responsabiliser pe ba kondi ya police d'abord et pe l'état yemoko. Mais en attendant to expliquer na bino na nous ce qui s'est passé d'après ba recoupement d'informations oyo to sali. Alors moko ya ba garde du corps na ye tango ba komi na kati ya bouchon wana ya pompage akiti ndenge kaka ekoma habitude ndenge salemaka na ba so to benga ba mbila aussi bien policier aussi bien ya FARDC soki bazotambola donc bango embouteillage etalaka bango te ba kitaka ba comme même parfois très violent pour le cas que dégager nzela bango faut ba leka kaka ata soki zali nango na cadre ya mission te mais il faut ba leka kaka. Donc embouteillage etalaka bango te. Général Kasongo balebele a telemela ba comportement wana ya ba véhicules za même kokota sens unique ou bien zali kokende na ko respecter mibeko ya nzela te mais ba mauvaise habitude et continuera kaka. Pas plus tard que 2 jours tolandaki un officier supérieur ya police major mal à l'aise na côté à Tchango parce que côté kuna indi asalaka ndenga zo zongi sami tuko ezai ko zo sens unique voir même na misusu na kati to mona ki ba FARDC bazalaki. Donc comportement na biso pezali ko favoriser ba situation à mabe ya modèle oyo ezali vraiment à kito côté. Alors garde du corps ya colonel Polydor akiti ka ndenge zalaka ndenge to bomo misano ndenge comment nango habitude comment nango normal quoi akiti pour que yé siko nde akoma roulage hein. Donc il y a sa garde du corps mission na ya zo protéger mokondi na ye akiti siko po comme roulage po yende siko alekisa mi akolekisa mi tukanyo sota alekisaka mutuka mokondi na ye bango baleka. Malheureusement po na garde du corps wana akutani na wewa ya tetu
pour ba oui wapé pour la plupart bazaka na bango ba tetu bango ndezana ba respectaka na bango pe mibeko ya nzela te ba parkaka n'importe comment na kati ya chaussée empêcha bazako réduire chaussée impossible circulation koka kozala fluide et bateau ba le kaka nzela wana ya pompage ba ebi ce qui se passe et nous en parlons parce que juste kaka nesika wana ya pompage poste ya police ezali pe poste ya police ya roulage mais désordre ezali boso na bango mais chaque fois bango kuna bakotsaka mbongo bakontaka kaka bambongo musala bazosala te désordre eza nesika wana je pense que ba responsabilité faisala établi et sengeli na batebele bakoka ko répondre soit na ndenge basaka misala na bango correctement te au finalement et aboutir na likama ya modèle oyo. Alors policier face na résistance ya wewa wana amonaki moyen mususu te azuka nzela mukuse zalaka nazana arme na bimsa arme nanga pona intimider pona bangisa et malheureusement pona ye tuyebite makambo ezokoma. Pourquoi? Est-ce que parce que manque ya formation et puis ko tirer balle ya sommation alors que ba mettre vie na yo en danger tête, ça c'est vraiment c'est quelque chose que nous n'arrivons pas à comprendre. Alors en altercation on a policier a tenté ya ko tibeta tir ya sommation pour à se défaire de l'opposition des motards aza sans armes azaka na we wanaye mais yo pose dessus sur le motard il faut utiliser arme na yo faiblesse buzoba hein, ça ce sont des choses qu'on ne peut pas cautionner. Comment après l'incident belé tout ça les policiers continuent à se comporter de la sorte alors que Mukonzi naye na famille naye baza absolument pas en danger. Mission na za ko protéger Mukonzi naye peut-être na famille naye. Alors na confusion wana na komeka koluka ko tira la tir wana ya sommation balle et bimi na chambre ya mundu kinaye pe et atteindre Mukonzi naye o ya zala qui censé ko protéger colonel Polydor na torse ye ko semble-t-il a bima ki pe na mutu kana été d'après information tozui et décès naye ezala qui constaté na hôpital Yangalema Center. Après semble que corps naye ba chemina ki yango na morgue ya cinquantenaire. Donc policier auteur ya tir wana bakanga qui est tout de suite pe ba motaro bazala qui impliqué na incident wana ba wewa wana tout la mwisi ya zaza batikali komona bango lisusu te mais bien sûr ba enquête koyeba toujours ko déterminer nani bazala qui na kati ya incident wana pe peut-être ba ko entendre bango na justice. Alors pour rappel hein, incident oyo et outi ko salema et intervenir lisusu à peine peut-être un mois ou un mois et demi ou 2 mois après oyo et salema qui na commune ya Bandalungwa où un commandant a été tué par erreur par son subordonné alors qu'il intervenait dans une affaire ya ba masque. Donc cash ne kaka oyo tozana ngona nu na mémoire na biso nan tobosani yangote pe d'ailleurs policier wana bakanga ki ye pasala ki kaka aboma ki pe kaka par inadvertance par erreur mais tribunal militaire garnison de Ngalema et condamna qui est na peine de mort. C'était le lundi 9 août et policier oyo atira qui sans kolinga koboma collègue naye zalaka un certain mercredi 28 juillet hein, dernier dans la commune de Bandalungwa et condamné wana oyo procès zalaki ouvert hein, le même lundi na maison communale ya Bandal zalaki jugé en procédure de flagrance pe zalaki poursuivi pour meurtre et tentative de meurtre. Il était donc sommé de payer na partie civile hein, une somme de $20,000 de dommages et intérêts payables en francs congolais et $300 payables en francs congolais pay. Alors bon, bien évidemment, Monique Awa obomina yo par erreur hein, olingai ko bomate mais ba condamné yo pour la meurtre et tentative de meurtre. Bon, c'est ça aussi que nous n'arrivons pas à comprendre. Entre-temps, on détermine bien qu'il n'avait pas l'intention de le tuer, mais bazo condamné pour meurtre et tentative Voilà donc Bakawana est commis légion et Sengel Nabiso ko réfléchir pourquoi Bakawana est commis ko salema trop puisque ko salema une fois donc le bezaka isolé mais est commis ko se répéter. Rappelez-vous aussi de ce policier où a tiré qui sur cet étudiant de l'université de Kinshasa. Donc finalement est-ce que eza hasard tout ce qui arrive ou bien eza conséquence il y a manque il y a formation toute formation bâclée deux ali conséquences p tout le baka il y a formation parce que soki mutoza pe bien formé aroye bako utilisaka
arme na été na moindre discussion, na moindre résistance ya civile, parce que résistance ça pesa physique te yozo ya ka olongolé, mais après tout c'est vrai que civil a kokipe koboya parce que sa mission na yote ya réguler circulation, c'est ça aussi le problème. Et ça musala na yote ya réguler circulation, il y a des policiers commis na musala wana. Pourquoi ne pas aller se diriger vers le policier à ça comme musala wana pe ko yebisa na ke nazana mokonzi soki okoki ko meka ko fongola nzela pour que to leka. Je crois que policier wana a ko sala puisque ça pe kaka musala na plutôt que yonde oya ou remplacer policier wana comme ko réguler circulation. Alors na kaya boy automatiquement quelle explication on copie sa raison ni copie ça pour que ba koka kolobake yo au sala ki musala no o longwe na cadre ya mission na yo, et on sait que on dit la discipline est la mère des armées. Donc mbila oyo azako sala makambo yo zako cadrer na mission na est automatiquement commis indiscipliné. Donc voilà un peu na situation alors que yo, tu pensais bien faire hein, peut-être que mon continue à tindio sala bongo mais na minute wana soki yenda tinda ki tolobakeza ki ordre mal donné parce que za mission na yo te okene ko réguler circulation. Mais par contre ya ko solo la na ba roulage au bazawana là on peut comprendre. Alors et si kawana ya pompage, et si kawana ya pompage, il faut batuba kufa combien pour que oyazali commandant ya police na secteur wana à comprendre que sengeli akoka commettre de l'ordre. Et sengeli kotia quand même ordre. D'abord ba roulage wana bazaka na pompage wana na mupandi à station na C à saut de mouton, bazali na nous empêcher d'ailleurs station à respirer parce que d'abord c'est un danger bo na station bo tele makaka wana bo vanda wana mutu ka peut kota station faut ba bonde la bino po baleka et ainsi de suite. Et sengeli quand même ko yeba ko dégager si kawana parce que yango pende zali cause ya bambouteillage. Et le pire c'est quoi? Le pire c'est que poste ya police ya roulage zali vraiment kaka en face ya station wana na C à saut de mouton ya pompage. Okomo na ba activité za wana ba mbongo za kokota pour ko futsaka batu ba amande belé mais ko sala musala o sengeli basala ya ko réguler circulation parce que bazana no pona musala wana bazo sala yango te comment nesika wana ba motard ba ko parka kabazo ka ba client de n'importe quelle manière. On s'étonne que le makambo comme abo. J'espère que justice militaire ko sala makambo nango to ba kondi ya police ba ko lande la même na ba policier bazalaka na esika wana oyo ba kokaki ko éviter les kama ya boye ko ko matala siko yo moto ya kofia zaika mokondi na bango moko pe tué par l'arme oyo sengela ki ko protéger yangonde ebomié et autaki pe église. Vraiment nous avons du mal hein, à comprendre incident wana. Et ce qui fait le plus mal c'est que ça limite devant famille naie. Et ça vraiment nous partageons mawawana pe nous présentons nos sincères condoléances na famille ya colonel Polydor pe ya police Mobimba ya ba congolais nyo surtout kaka parce que ya zala qui sous le drapeau azo servir pour na ko batela biso ba congolais. Voilà que arme sengela ko batela yemoko et ko bomaye. Alors nous soulevons encore une fois problématique ya formation. Il faudrait que ba policier ba boma ba collègue na bango combien pour que to comprendre que sengeli ko rectifier makambulo lenge tozo kende eza malamu te. Alors likambu ya ba parking o toza koloba ya encore à boire et à manger parce que responsabilité mususu ezali ya hôtel de ville tozala kia nous avons toujours dénoncé taxe oyo babenga ka taxe ya parking. Je pense que za taxe finalement ya stationnement, mais stationnement yango soki chauffeur azokumba ako stationner na baare ako stationner n'importe comment te boza ko zo taxe ya stationnement mais bozo prévoir te sika nini stationner sengele salema. Ça dit que mutu fois stationner ka kibudi mais bino chaque jour ko benda ka ba 500 francs et pas il y a ba chauffeur ya taxi to kaki ke yemoko gouverneur à solola ki a lobby ki a zo ko yeba taxe wana ya parking te. En fait il y a une confusion et za taxe ya stationnement ils ont peu prévu na ba taxe ya mboka na biso mais ils allaient ko permettre te ba aménager ba parking justement et pas y wapi tolo ba ata ba arrêt parking c'est peut-être ils ont cadré na objet ya mbongo wana mais ba arrêt ko aménager ba arrêt et pas y wapi ba mitu ko banda ko telema et qui d'ici batu pe zubatu et musala wana etkali ko sala maté. Alors la gestion de cet argent a été faite de quelle manière? Nous voulons que l'IGF kotala makambo wana. Alors problématique ya kotonga ba parking. Alors nesika wana ya pompage boye bisangai ba mituka oyo eye point de chute wana poetika ba client pozo ba client mususu ekotika bango wapi ba wewa o bazako ya ba kotika ba client wapi pe ba kozo ba bango wapi esengeli ko yeba ko bongisa nyoso to wana. Il faut aménager mboka zo tambola na désordre moko ya kosakana te pe ba kondi bazo tala kaka boy soki likame komi ale bobimi na
TV ou banda loba alors qu'on aurait pu éviter ça en amont en essayant un peu de mettre de l'ordre. Et maintenant que les caméras salemi ndesiko boya ko lamuka boye bake ezala kamabe otomona kawana kaka na pompage de tozo mona yango na croisement avenue Kimbondo P24 novembre. Nous sommes dans la commune de Bandal Ngiringiri, donc croisement wana bon mona ndenge ba we wana ba mituka ndenge telemaka ezako kota na kati ya chaussée pesa ko réduire chaussée et yango ne créaka bouchon o esalemaka na esika wana na croisement ba avenue wana mibale. Est-ce que esengeli la même chose bien évidemment tout ça ko vivre yango pe même na entrée à boulevard Kimbuta. Donc aux hommes donc ba problème ezali ebele oyo baza kotika mukolo mutu akufa lisusu nde afisima boye. Je crois que esengeli quand même que makambo ekoka ko changer nde ekozala malamu mingi. Voilà moi li solo tonga ki to partager na bino avec cette petite réflexion aussi oyo incident wana et inspiré na biso pona ko rappeler na bakonzi o to benga ka acquis des droits o bazali na mpifo o bazali na pouvoir ya ko changer makambo baye ba ko gérer mboka parce qu'on a vraiment comme l'impression que mboka exagéré surtout Kinshasa exagéré et ce n'est pas moi qui le dis, c'est le premier vice-président de l'Assemblée nationale Jean-Marc Kabound Kabound pe ba makambo a soulever qui il y a manque ya gestion il y a ville ya Kinshasa toujours tambola bonyama mais yango ba conséquence nango ça justement les cambotiko comme na pompage absence de l'état parce que pouvoir est comme na ba wewa bango ba koka kotele ma esika balingi pe yo mutoza ko ya ozali en droit ya koleka parce que ça chaussée il y a à s'opposer pe na yo à olungana pété donc yo zela kaka donc voilà donc c'est la jungle tout simplement. Merci Nabino Batubolandi biso nous sommes arrivés à la fin. Il y a sujet au tonga qui to partager Nabino soki bo sepeli botike la biso mo like